Bonjour, bonjour, bonjour. Na pesi bino mbote. Isika bozwami. Na pesi bino mbote. Lelo na lingila la kisabino. Moi eloko ya malamu ya kumela na ndenge ya moyi oto zana. Mpo moyi eza makasi. So moyi eza makasi apeti eza la penza te po olia ozomona c'est comme si bazo pesa o stress. Yango wana sikoyo ngai na uti musala siko na inasa la bino moi eloko moko ya mukie botala na tina soki omoni oza fatigue ou bien zalezate za malamu surtout po na bana na moi oyo beba mikolo a partir ya ba 60 toza ko mata soki oza ko lia bien ta petit zate mais soki ozo mela boye eza ba vitamine e belé yango wana tokei sikoyo tomoni na sombi paquet nangai oyo eza ya ba fruits eza kana congélateur to moni oyo paquet nangai ya ba fruits ba sorte ba fruits okoponaka oyo lingi eza na magasin nyonso mais na bay o bavanda kana Allemagne o na sombi yango na magasin ya EDK to moni eza na banane eza na fraise na kati après na koya ko bakisa ba fruits mususu yango toza na raisin pe toza na ananas. Oyo ngai moko na kataka na kati na bongisi donc ezaka ndenge moko na oyo mundela so a bongisi yango pe akumi bakombo makamu nyonso nga pe na bongisa ka pe boye na sali boye soki naza na posa na ngo na zukaka ndambo oko sai la ngo pe salade ya ba fruit makamu nyonso poso otiki likolo na ekobeba soko pone beba te okati kati boye otie na congélateur eko aider yo pona o sala pete salade ya ba fruit ou bien ko sala moi et loco ya komela soki appétit ezate toke ici ko yo naza na machine nangai to moni naza na machine siko yango nde na kolaksa bino nini na osala awa to moni na jui ba nana nangai otala gu nini yo lingaka na jui ba nana nangana ba raisin ndambo yango yo natie o sa quantité pa o ko melambala moko neto kei na kena ba fruit na ngai o na otu ko somba to moni ba kaboli na kati ba sachet donc bango ba kaboli ngona ba sachet mais mususu ezali ba kabola boyete mususu ezali na carton mususu ka ba sopi na kati mais oyo ba kaboli boye na ko chape kaka ndambu kuna ningite etonda makasi to moni natie ndambu de reste otomoni wambalango kitoko boye nde pona o protéger yango kotika yango bongo te soki oza na elastique ya boye okangi tomoni na protéger yango pona prochainement nazongisi na kati nde lokola tosali boye ngai natiaka mwa vanille eli mwenga awa natiaka mwa vanille na kati. Ok, bon, c'est là. Là, je vais vous soupçonner. Là, on va vous soupçonner. Tout bon, on a obtenu un sucre vanille. On a obtenu un état de goût à malam. On a obtenu un autre côté de la mille. On a obtenu. Mais déjà, trop tard. On a obtenu un vraiment mouquier. Po moi boye kolia za kama mobulu mais soki otie na obo mwana oko mela atayo moko mukolo oko mela ovandi na ona kimia to moni na tie vanille mukie na tie lutu mobimba te na baksi na kati le kokanga ka bien po na ko protéger na yango to moni na qu'est-ce qu'on a le na otia le to moni le na biso le nyo sukaka itali kombote o kaka yoza na ona ndaku yango yo ne na tie ndambo tomoni na tie le na ngai ndambo lokwa ba fruit na biso eza malili na kotia na ngai glaçon te mais soki fruit na eza malili te okoki kotia ba glaçon na biso oyo nde okobwaka na kati mais ngai ba fruit eza nango malili to loba eza nango pio mais pona kolaksa bino tobakisi susu moko bozela. Ce que somme ba fruit au kati yomoko et côté na congélateur té au ko sa ba glaçon na ona kati. Donc
appareil non ironique en mobile pour les alapio macas tomoni natie loco la glaçon moko mais la fouille n'a guéza malili yango na tiété faut que zala na ba glaçon na kati ya ndako. Non, bis, hein? Bitte? Nö, hab ich schon, kannst du sagen. Kannst du sagen. Willst du von dir ein bisschen Eis? Willst du ein bisschen Eis drin? Ich will Wassereis. Ja, warte mal gleich. Ich bin da ein paar Minuten fertig. Du musst in der Sali, du ziehst ein bisschen, du ziehst. Bei Glas, du bist ein bisschen okangi. Okangi, ich habe mal einen Malam, okangi. Nde to kotia na kati ya appareil na biso pona quelques minutes et mixer. Donc là ba to mon ba fui na pse za malili. Donc ceux qui ont mixé aux élu mukier après pona au continuer ceux qui ont bébé sa appareil et en haut continuer. To pe Les a très bien même aux ana moana ya mukier. Au coquille copé ça y est, Amélie n'a eu boyé, mais moi n'ai amoukio au sein d'un fruit normal, y a malili penzate. Tout moni au sein pendant un fruit, y a malili penzate. Y a un goût anan, un bisou babi colombe bonga, ceux qui osent lui ont bougé ça la paix, malili. Tout moni y a un goût yon, a mixé sous soumoukie. Il faut retar la scolingi et ça la penza dengeni. Ah, tout moni. Tel mesa ya kokanga mapona ngai na ninga boyete na bakisusu le muke pona ninga ka na mela mwa muke na jongi si yango lisusu nde obuje muke pona esangana nde na jongi susu na buje muke Teleng singa teza glass on attaque na kati glass on mte sali e buka ni siko yo. Ngai sali fort ça bon. Wala mama le kinanga mama kinanga mama Celine. Ana konje ayo mta otuna abangi mwana lengi ya lengi te. Koza na mama sengo. Yango yo tomoni na sali yango malamu malamu. Ne Eza moi kilo vraiment nga suko so eza kilo na sepeda na ngote yombo moni naza ko baksanda mundambo donde eza bo eza naturel ko yoka no susite eza na ngote oye machaka ba kilo na eza na ngote machaka ba kilo soki neza naturel eza na secrete okoki vraiment ko mela boye na moyi boye eza très bien. Tomoni yango yo soki omeli bato lie na ote oza penza na probleme te tomoni yango ndenge zali ne yango yo so sali bo eza bien pona ba fruit oyo lingaka eza gumoko formidable les élèves ont là ouais Jeffrey voilà Jeffrey do senga les lo filmé tenga mutu na osa musa na nga na temisi vidéo na nga to monde nga bimi les akito o makasi so ko meliango ozu ba vitamine C ozu ba vitamine B o kitisi mo muke mutema na ba moyi so uti libanda osalina no boye poso ko ti mama ko bani na fufu grave c'est comme si on est à prison mais so sali boye. Et ça, ça va sûrement à fruit au kati au bombi. Et ça, vraiment naturel. Même si on est malade, du bébé diabétique, et ça, problème, c'est pour ça naturel. Ok, je crois. Na tiki bino. Donc, mon ami, mbala ya sima. Bon, mais quand la bande à coup, bon, ça la signe. Bah, tout m'sous, oh, bah, s'abonner à la chaîne Nangaï. Bah, m'sous, bah, le barayette, bah, mon akaba vidéo. Donc ceux qui ont s'abonné, il faut aucun des sikoyo. Ceux qui ont s'abonné, il faut aucun des sikoyo na place moko boye batia ngonga. Donc au s'abonné au monde ngonga moko bimali kolowana. Au fini na ngonga wana. Ceux qui ont fini na ngonga wana sikoyo au bana kozoba vidéo mbala moko. Donc ce vidéo nange koti mbala moko est sonné pe na portable na yo. Wana nde au bana kozoba vidéo. Mais ceux qui ont fini ngonga wana témoin sa vidéo exacte. OK, ciao ciao.